Ah, mama mokonzi depuis Brazzaville, namoni yo na fenêtre. Bonjour ngamo, tata mwasi ya bana, mikolo okipe nga te. Kamango nini? Kuna oyela kotapote, epai nga nde ofele ofele. Obio moto mogombi otela ngoto eloba babuwa hmm. Nga natalaka bino na mosika nde bosalaka makambo na bino obio moto mogombia Obio moto mogombi otela ngoto na kobanda wapi to na nsuka wapi? Félicitations. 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 Nabanda nanu wapi mpo nasukisa wapi? Tobino mona ba makambo eleki ebele. Ah, ah, tiktok ekoti desordre eza makasi na réseaux sociaux. La famille na banda nanu wapi nga juge hmm? Ngamo ngamo ngai la famille bonjour bonjour j'espère boza bien nga mpe naza bien par la grâce de Dieu toza na ah, tosala makambo na biso nangangisa nasala live te na fete mama kulutu na nga mais na bino akotaka quand même na réseau sociaux moke napesa bino ata makambo ezoleka lobi natutami ya fufu grâce alobi abeti nga fufu na dongo dongo abeti nga fufu na dongo dongo mpenza ya zei zei wana na eloko pembeni nalie kaka ndenge nafungola live nafandi kaka telefone place ya live elesi ya démarre eki kaka ndenge nasopani na kiti ya na ndako na nga moko nazosaka bumdum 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 Bundum. Atinga na miziki ya Castel Pimiza ka bundum bundum bum. Na ndako na nga. Na ndenge na na milekanaki na pongi na kosituka. Na kosituka soki 10 9 heures. Eh, bana wana eh, pardon nifo na ngai te eloko wana asali te na ntumba omoni nga azanga ndumba mwana wana akufela mobali ana bokotianka kombo na bolonga kombo ya mwana wana akufela mobali bobenga naza kiki bato bakufela bamibali papa nta akufa kala eleka botanga koma bato bakufela bamibali boye mpo ya nini bato bakufi ba mibali kuna mwa moke okufi mobali otanga koma moto akufi mobali yango osani obe na ngai esprit de mort awa na kati ya life na nga boni bozoba boye ko to babakamba bato yango baza normal bao bamonaka makila bao bamonaka mibali bo balalaka basi bobetela masolo ya bato moko ya ndenge namoni nga sina mfani yanke panel na ngai natya panel na ngai asengisa personne na eloko ya mokambo bato nyonyo boni bozoba boye ko bato bakoma na kutu potopoto bozomona yango eza normal balobela bango na kilobela bato basali te wana mpo ani mpona bakombo wana kuna bo nayaka mpona i am strong na babiloko mosusu tosutaka yana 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 ye yana yana pardon na ngai natuna kaka blazer na ngai ezala kuna epa na yo kosala nga mabe te yaya nga nafingaka kaka me blazer yo mposo olati ezaka ya nga blazer na nga eza kuna epa na nzambe nde nafandi ya la famille naa na somo mpo makambo ya babilamba ekomi kobima makambo ya nini ekomi kobima makambo makambo ebele ezobima nazoloba kaka elamba na nga ezalaka kuna epa na na babordio na tutami okozwa nga te Bon naza lokuta elamba na ngai eza kuna botuna babebi bayebi nabosa blazer na nga blazer na nga moko boye nazalaka na yango so botala banini na ngai ezala kwa bakaro karo boye nasomba yango ka blazer na ngai nabosana kuna mpe natunisi yana nabosani blazer na nga kuna ezala minene boye kwa bapoile poile nini boye eza karo karo boye ntango nabima na ndako na ye natikaka blazer na nga ntango nakobi ayaya pardon nabosani blazer na nga bino yango otikela na voiture aya kotikela nga te ti lelo Moto disparu mpe nakolataka mpe yango te nango mpe besoin na na grande ya kaya liboso ngai nde tosalaka na tomba mpe makambo ya nini wana. Oza kuna te na biya na kosanga mabe te nga tuta ko bordure po yo olingi kochange te mais nasalaka yango na haine te keno nasala yango na haine non babiloko mosusu nakosala kutu awa te parce que nayeli nde andi makango no andi nde nayeli ye nde sikoyo yo yo fani kembo yo mobali oyo yanga mobali oyo ya yo sikoyo bolesaki makila e nzambe bozala mitema na mokili walai Wallahi nayoka bino somo, nayoka bino bomo. Eloba ata ba nini bato ya Brazzaville, hein? Nayoka yango kwa somo lokola ndoto, boto na comprenaka te. Mobali na ngai yo moni mobali na ngai nde osona mobali na ngai nazomona mobali kasi yo amati na ngai. Yo shala mama, shala mama nga na okangisa yo binemi yo moto otikaka nga ba na baerreur na keti na ndako na moko bakoloka nga shala mama. En tout cas shala mama nakokangisa yo po yo nde okonektaka nga ke nakita kuna epa na ye ayaka kozwa nga. Mpe azoloba mobali mobali yango mpe abi naza na 27 ans 27 ans wana na comprendre yango te andi Tozaka na ba introduction mpo nga na eyamboli nga. Yo moto okomi ya junior, yo moko olingaki okende. Nazalaki na mesure de faiblesse, bato akotuba nga mbeli na moto, makili ezobima nga nde ayaka aye azwi nga kitoke tolanda ba traitement. Ngai na ngai kaka boye na matière avion na kida Norvège Suède na ye Paris na kino avandi na ndako ya nga. Boni boya bino bobungaka bato, bobosanaka bato. Boni ko? Boni. Boni ko yaya? Oh. Boni ko? Bobosanaka? Ngai nakisa mata avi na kiti na ndako. Yaya nazoya lobi vacances epana. Nakitaka na hotel, nakitaka na BBB ya Saint-Denis, ya Saint-Denis ya stade de ya kota ya Paris. Nde nakitaka wana. Esika bakaka koboma nga wana, bangaka babomela nga wana. Wana nde bangaka boma. Nde ye aya kobimisa nga premier jour toke naye na restaurant na chez Mathieu na Champs-Élysées. Après lobi nango baye batubi nga mbeli. Ah, après aye kozwa nga. C'était comme ça. Poso batuba nga mbeli te nga nakende ndako na kosala. Bino boyebaka bato te hein. Ezalaka bongo nga tuta bien nga azalaka fier hein naza mwa lolendo na injombo nasala na misaka injombo na misaka injombo mpo nayebi tokoti na programme ya du jour baquestion na bino na commentaire nani aza awa nani yango aza awa oyo yango aza aza nani yango oyo aza awa bato na ngai wana bamoderatrice nini yango aza awa tobanda na mabordure moke te me totongela na baanalyse oui ana aza na ndumba toyebi aza ndumba ana bandaki ndumba lelo te nga junior nayebi ke ana aza ndumba na ina banda kaka na andi mpona kosukisa na ana mpo andi nga nayebi yo te hein lokola oza deja moto oyo osi okoti na buzoba na okomeka na kotuna yo question mpona tomona video na yo ozotuta magoda nangi natuna motu rouge wana rouge wana eza makila to eza snap mpo yo olobi mpa mama kongo balesi yo makila nalingi natuna mpo namoni na motu rouge na dondo na yo rouge wana eza ya makila to mpo eza ya nini mpo pratique yani osali yango bato tu basalaka yango soki olingi na mwasi na yo toke nango nanu na ndenge ya na concept na nga bato tout soki oza na action omemalaka nanu na mongo mungu bongo omemi gbogwa exact ezalaka bongo merci la famille omema mwasi na yo na wungululu na wongolololololwa ekenda bongo et après nozelaki natuna siko mpo ezalaki snap nde bosalela ngai natuna rouge oyo ngai namoni awa eza rouge ya snap to eza rouge ya makila mpo yo olobi balesaki yo makila ya manase ya makolo oui ya awa nano tose comprendre parce que tose comprendre te osala deya na monde internet bosala deya alliance de sang. Oyo ekosilaka te, ekokabwanaka te. Mais ata makolo ndenge namoni video wana eza gude gude, bokosala bokosala gude gude na gude gude bozosala wana. En tout cas namonaki makila te, oliminyeli nde bosali te ndenge ezalaka. Nakosi Irene. Na soki moto oza na na eloko bozotanga wana e bamama o bamama bazala yango 4 jours ne toza na saint valentin kutu ndenge toza na saint valentin tobandi na saint valentin tokobeta biso batabu kaka ebokegbe tobeta yango kaka toza na saint valentin tokobeta kaka ngozonzu tobimaka na norme tobima na norme to tobima na norme te. Eh, na ba famille mpe bazali nzambe na nga nakola kobala avant engage ba belle famille bazali to so tobi na norme ba belle famille bakoma bêtise trop tokeka na ba norme hein tobima na norme te hein sa ndenge lobi tokoti deja nango toza na veille. Andi oza na age nini? Ngai nangi natuna nanu, olobi oza na 27 ans, na 27 oza ba moyen na yo bambongo oyo tunamoni bakushe ba dollar ba 25 ba 100 000 ba 50 000 dollars ba 600 000 dollars. Ok, oye ngani na ana kani mobali azalaka alingi mwasi na ye. Nga mwana mobali oyo namonaka kaye suspect ntango enregistraka Fanny Kembo. Ngami mobali normal akoki koenregistre camarade ya mwasi na ye te mpo kozwa nano audace ya kosolola na camarade ya mwasi na yo te. Esika namonaka mwa garçon wana azalaka mwa na mwa eloko moko boye, ozomona vrai mobali nayebi te mwasi na nga azala nazwaka ata meme ata 2 secondes, nayebi te soki nyonso bozalaka bongo neti nga te. Bon, neti nga nakuti na monde yango sika, nayebi te. Nga junior nazwaka ata occasion kozala meme ata na numero ya camarade ya mwasi na nga moko te, nakumbaka bango te, kokumba bango mpenza, nakumba bango baswana badiskute, nakumbaka bango te mpo keno nayebi basi lelo bakoswana lobi bakobongisa. Nga selon nga ah basi baswani swana bacamarade non badiscute nga bien, mais soki tokutani obe na bango junior junior boni bien eleki bongo naleki obe soki nga nabimi obe na mwa eloko mwa komela na moi bango wana bo nakumbaka bango te, babike babangaka nanu nga babike no eh po eza bongo. Mais soki toza na madame po tokutani nde bango baapprochaka ye junior boni oza bien e bofoi na biso mokolo benga bino aza bien nde namonaki bato na mokolo wana ah bien ok c'est bon. Sikoyo yo ntango ozalaka na moto sikoyo nazwa sikoyo courage ke no ngai exemple na grâce toswani na bandi kobenga bango boye na boye to moko tozongi koswana na omoni sikoyo andi place wana namonaka yango clair te, yango mpe naboya kosala yango analyse makambo ya Fanny Kimbo parce que bino tu boza bashitoshi surtout na mobali ya shitoshi ya liboso parce que ozwi oenregistre mobali mwasi camarade ya mwasi na yo mpe opesi mwasi na yo. Mpo na nga place wana edendaka namona deja oza shitoshi, namoni oza na personnalité ya mobali te, kino oza na charisme nango te, oza na charisme ya mobali te parce que okomi kose mêler derrière des jupons. Oh yo oye na mbongo osombi mwasi Range Rover hein, osombeli mutuka et en plus oya lisusu okangama na bacamarade. Ntango mobali lisusu okomi na mbongo okoki jamais kose mêler na bacamarade ya basi na yo, okosola na bango te, fo ozala na somo parce que mwasi azolengela lelo mwasi akomema yo mpe bacamarade atente yo, mais yo okende komisopisa deji mpe Fanny Kimbo. Ngai namonaki ezo oza ngai yango moni baanalyse wana nabetaka yango mpe boye malgré tosolaka na la fille te nasalaki yango boye wana mpenza namonaka yango wana. Et deuxième chose nangi nalobelo andi parce que oyebi valeur ya makila, ntango ozolobaki balesaki yo makila, ntango balesi yo makila makila ozwi bakati yo awa ye mpe bakati ye awa, bosali boye bosali impact de son, omoni impact de sang esilaka te. Ata lelo oyo okosambwisa wana, yeba kino okozonga yo moko. Ezalaka singa mpo bosi kosala alliance na ye ntina monde, ntina liwa, ntina liwa. Moni eloko bosangisi makila ntina liwa. Ata otie monoko na 12000 personnes, osambwisi ye, oza na singa akobenda yo moko, okoka kobakisa susu Range Rover mibale. Baleso makila ya liboso omoni, ya mibale omoni, ya misato omoni, olie mpe bapesi 3 litre makila. Yoyebi 3 litre makila, 3 litre makila, yo oyebi yango. Boni lokuta boye? Mwa bato baza bazoba. 3 litre makila, yo kobika ana mpe so 3 litre makila omela mpenza kukukukukuku mpe oyebi groupe de groupe na ye te. Bino bobangaka makambo te hein? Oa mayele te, oyi komisambusa yo moko na réseau sociaux, basambusi na moto akali kokoka te ti omisambusi yo moko na réseau sociaux. Oyo babikino balesanga makila mpe ozo expliquer yango bi ozobanga no mpe te. Eh, pardon, yanga junior moko mosusu, Aza na ye ndumba chele, c'est normal, mais makila po so aleso makila na bino ya boye ko tokocomprendre yango. Bosali alliance ya komela 3 litre makila wana, okusi. Et en plus ya kolia makila ya règle, makila ya règle na se makolo ezalaka solo solo. Obandi kolia yango ndenge nini? Envoûtement yango ndenge nini? Amemaki yo na ndako nganga kisi, afungoli mpenza boye, makila ya règle ebimaka bambuma mbuma, bule bule mosu ebimi tu masa otie monoko wa. Boni bozoba boye ko? Boni bozoba ko? Boni bozoba? Omoni bato ko bazoba na yo, vandisi bato mpe na live, ezo expliquer yango mpe ozomona yango normal. Moni bozoba boye ko? Otango oliaki yango kuna, okaki elengi ti parce que lobi nomoni yango kele. Ntango oliaki yango kuna, okaki elengi. Ntango ozosala gude gude yo moko, fungola, okolia na supa wana, no nakocomprendre. Moni ya video oyo, c'est normal, tosalaka yango bongo biso tout. Biso tout mibali tosalaka yango bongo. Oyo asalaka yango mpo mema mwasi na wungolu wo oyo ya gude gude oyo tomoni video ya gude gude, c'est normal. Mais kolasa te kelo video wana moto asala eza ana moto apublier mpo eza ndenge na ye. Oui, ye apubliaka nde bavideo, mais na temps normal oyo obeti wana edendi nakoso te, edendi makasi. Sambwisa, lobela biso na eloko boweleli na ana, soit makambo ya mutuka, soit makambo ya mbongo, mpo bokóma na niveau oyo boza. Yo faut oya koexpliquer biso boweleli nini na Armstrong. Live ebongaka bongo. Mama Congo osalaki live bien makasi, mais faut tune boweleli nini ti bokóma na niveau oyo. Yo oyo akobimisa biso basekele ya ana, mpo ana boti kozala kaka libala kaka 2 jours wana, boke baswisse, bomati, boke boke boye, oexpliquer biso eloko te. Ndeko mobali oyo opesa biso kaka age, opesa biso biographie ya ana. Biso to toyebi ke ana abekufela mwana, mwana azalaka wana boye, azala mwana pauvre ba ya beya, toyebi wana tu, toyebi mama Kongo rencontraki yango tutu histoire wana, toyebi yango, toyebi mama ya na kombo mwasi papa ana na kombo na ye Gisele, nde ye wana bapesa kombo. Mais ya lelo ya tour oyo mpenza, ndumba na nga ana aza na raison te. Mémoire mobali akosi ebele. Chantage ya video oyo bolobi, chantage ya video ekotinda yo te opanzana. Eza na eloko moko eza caché. Omoi video, eloko moko, chantage ya video eotinda te bopanzana. Emoni kosalela so basali chantage ya video etindaka te moto bopanzana. Bazalaki na baproblème mosusu oyo kino biso na bino nano toyebi te. Ezali problème ya mwasi na mobali wana. Tozokende kaka nita mosusu, okangi motu na malade ta mosusu, okangi motu na makambo boye ta mosusu, okangi na motu na mwa erreur moko boye grave. Soki ozalaka nde boye, ube omonaki kisorcellerie na ye face à face, ube ozomona azoloka ube. Mais chantage ya video a ebimi kasi sikoyo, oyebisaka lelo osala live, oloba nini? Eloko te, osopani makambo nyonso mbala moko. Nalinga nango ozala moluba sinde, nakomona linga yango nango kitoko te. Wa moluba, amoluba petit po aleki na nga andi, waleki na nga, okende ya 41 ans, waleki na nga, wa moluba petit o petit andi wa moluba. Oza uko mtoto wa Goma? Ovandi na Goma? Bolole ya garçon zoba okobeta masolo era bakosela ye pa Karine kino balesa ye makila me era yaka koloba yango te. Karine nde abetaka masolo vaut mieux mwasi alobaki balesaki nalesaki andi makila la tokondane yana me oyo yo moko oyo kobimisa na monoko na yo yaya totia yango boye parce que soki nazangi maloba oui là je vous dis la vérité chantage ezalaka na eloko oyo kino ngai nde nasali moto eloko nabi kino okokanga mbanga na yo yo daya kutu naleso nye nasala yo boye. Ce n'est pas ça. Sikoyo ya koexplike biso eloko oli boyoli mpo ngai eza deya na ncour, eza na ncour ya na akwa opresente biso bilamba ya mowei. Ngai nafanda na ndako wana 9 jours na ndako wana place olala kaka na mbeto basali gude gude na ngai mpe nalala wana nayebi ndako wana de a à z me nga ana apesa nga bilamba na mwana ne nalata te apresenta nga mpe meme pas me apesi yo blazer ya mwana ne alati sa totali yana eza kati ya bolingo blazer ya mwasi na ne soki olati yango soki yo ndenge oyaki wana ozalaki na mbongo ya kosomba Range Rover ozalaki na mbongo ya kosomba blazer te jaquette ya malili te c'est normal akoki ba lata ata ezali elamba mowei surtout okende ba analyse kitoko ezala bongo apesa eza normal lata ezali elamba mwana nga nakolakisa yango nta mosu na kati ya bolingo. Ezala bongo ah, elamba ah, elamba pauvre eh, akufaka atikaka ana ah, alatisi ngai elamba ya mwana na ye wana akufaka bozomona tokende yango wapi eza elamba mwana akufa se non mwana nde akufa kala abimisi apesi yo ozobima presi apesi yo nini naboni na ngai nakoki kokota nini na ye te mais place wana ntango bozwa kobebisa réputation toyebi ke asi abeba na ye na réputation mais na bamakambo mosusu biso toza bampiaka na mokili toyebi mokili koleka bino a petit petit andi biso toyebi bamokili koleka bino mbongo bouti nango so na babraza soki oti nango koyeba mpona ba m23 soki outi kouta yango wapi soki outa yango oyoki olauki no ana mpo ozalaki rêve na yo fo omona na fille wana la fille ya question okraka mwa base na ye lokola okabi kino ah bote image aleka wana petit wana ngai mpe naki koluka mo outi koyiba mbongo soki wapi kutulu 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 oye pa ana ana mpe abika epa na ngai masikiza te akoti lomo nganga moko boye alauki so motu zukulu na besoin arrange obisi range aza ndumba bandumba bakenda nango bongo te okomprendre bandumba bakenda na vie na bongo biso toza bato tosala mokili te vrai ndumba mpo ya obetelo wana boye asa atie makolo ne wana aza na mwa kapitale ne bakabelo ne wana boye ata abike petit okoya kolinga yo nde olandi ye ndumba olanda ndumba oyo kozonga pamba te fo osombele motuka ntango osombele motuka mais satano obe oye koregrete mpo osombele motuka na ngai natuna place wana oregrete mpo osombele voiture ou comment po biloko mosusu moto osalaka sante amela makila ya fille moko boye Armstrong yaya etraumatise ba yanga famille mu yanga ekotraumatise bango abi eh junior okomi na niveau omela makila mwana mwasi wana nayebi te obeta mosusu oza na famille te obe bozo comprendre yango te ofandi no mpo ocreye olobi mpe bandeko no mpe bazomona mpo oza na verse te oza leki ya bayaya mama ya bino na papa ya bino mpe babota bato ebele na nsima na bino kozala kizengi na niveau na leki na ngai eliote na comprendre yango te mobali ya 27 ans okomisa ata 30 ans te oa petit garçon nano leki na ngai mosika mpe oyo koexplike omeli yaya namelaki yango eza envoûtement envoûtement kibomwana eza no na miso olukaki okoki komona nzoto bato bamona yango kala yo etunaka clip epa Koffi Olomide ozwi okomi omoni nde bazo basambwisi yo balesi yo nde loba nde oliaki nye nyakosi c'est bon nyakosi oliaki yango wana tomoni yango na video olie ozobeta egude gude. Ezobeta egude dondo yango mpe ntina te. Bato dondo ezalaka bato moko ba Michel e ba Michel ba Michel oyo ozbola oyo ba Michel ba dondo moko ba pio pio. Depression ana aboyi alie mbongo na ye to aboyi nyango garçon na ye kolela nzambe. Aza plus très amoureuse na aza très amoureuse na na alingi ana ana aboyi oui ana aboyi alie mbongo mpe. Obengaka nga te soki omoni na kati ya live nobenga nga nalinga biloko wana te. Ana aboye aboye ale mbongo ne aboye ale na 24 ase rendre bi eh naye kobimisa 22000 oyo ndenge nini, nayebisi 22000 susu oyo na ndenge nini. Mama na na poto sikoyo basalaka nini, bazongisaka mbongo te, babotolaka motuka te mpo okendeki nango bobisaka motuka ya cope bokela basali nkombo ya Ana ode batia ata na nkombo na bino mibale batie nkombo ya Ana balie yo ozwi ozwi okomi okomi ozwi okolela ere oyo ata boza kolia bomengo na bino kuna ozo enregistre Fanny Kembo omonaki oza ngai nde nga ye aliaka nde mibali soki alebi yo atiki yo Ana alembaka mibali ava botuna ngai aser na nga nayebi ye te Ana alembaka mibali avant. Ana so oza na ye komonanaka monana mingi te mais so bokomi ovanda place moko abaye yo aza na besoin ya bord mosusu. Depression nde ezwi yo mais depression ezwi yo mpe ozoba makambo makila se okozonga yo moko mpo makila bokokabwanaka te ondimaki mpe yango seke bokozonganaka te. Hein? Bon ndenge eza na koloba mwana ezalaki ya panti na tabi mbwa na ngai yo na biscuit boza ndenge moko. Nakosi la famille. Azwi quand même ti bote image abeti ye gude gude ofele azwi moto apesi ye mbongo mbongo esili garçon okoma mpo na foyer waza na mbongo te okoma ozwi naza na 25 na 27 ans ata 30 garçon ya 35 ans raisonner bongo te sikoyo nangi natuna ya naye yana mpo alingaka bana mike olingaka bana mike bana mike bana mike Comment on comprendre yango te otika kolinga ta tonto te nzete na vile kitokani ikosa kola mutakano kwa kola bipo nini ana yo andi ezala suki otanga nkombo ya Ferre otanga nkombo ya Kofi otanga nkombo ya Héritier na buzoba na bino ya salite bozosala mpo wana otangi nkombo ya Fally mpe na kati te mpo ba Héritier ba Ferre ba Fally banani ba Kofi nde baza bato moko ya babuzoba boni buzoba boye ko ntango balesa makila kuna obengaki Ferre obengaki Ferre ntango oyaki na 20 000 dollars na osala 100 000 dollars na yo osobengaki Héritier abwaka yo. Yo petit ya ndio soki nga na mona nazoya Paris lobi nakobeta yo so nakuta yo na nzela mpe bakorefoule yo busoto na bino mpenza boye kaka kuna kaka kino eh, naza na baaudio ya fere fere asali nini na buzoba na bino camarade na bino kaka ti yo moni fere abengaka ye naza na baaudio ya kofi ozokolakisa biso combien de fois nini soki kofi c'est normal impoli busoto na wana boye tala attention yo andi yo bolole ya garçon zoba zoba ifefe elela ifefe mpenza yo kofi ya makambo ya kofi so naloba yango wi mpo ye moko alobaka yango mais eza te ke none makambo abike naza na baaudio ya kofi na minute kofi asi alia ye déjà na 24 aza su malonga te kofi akozala baaudio nde ndenge nini imbécile zoba garçon yo oyeka mbala moko boso oyebani na bato to ya réseau sociaux yo Andy bato nyonso osolaka na Chantal Bola ozosola na bato nyonso ozosola na bato nyonso osola na bato nyonso na bato ya réseau sociaux mamoko okoti tata babi boza mibali so bofingaka biso babi toya ba deux fois deux fois ah ya yanga junior jamais wana mona bavi na ngai baza baa babosi ya bana mike natali ben eboye ben boss depuis na nairobi jeune garçon mwana moke mais amipesaka valeur asimba ba millions de dollars mais omoni na salite te hein? jamais jamais omoni te so osololi na tiaka ba éphémère kaka ba boss batia éphémère ba 3 jours 4 jours pour tolingi komesana te message etikala batipe bokana omoni na biloko ya bote ba jeune garçon hein bakim salomo omona bango na basalite wana te batushaka mbongo ata alingi mwasi oyo aza kwa soki ye nde mapata akpera pembeni na mwasi te me yo kpe mayange pana vertige nini yango oyo ozwi maungozale manzo sakanaka na mokili ngai biloko mosusu nakoma otala yango kaka na miso yango kaka kino oboyisi ngai nasenka yana babi okutaka bakisi ngai namona nanu te nazotuna mabe te na oyo ngai toswanaka sonaka ngai nano blazer na ngai na est ce que eza bien blazer na ngai ya karo karo oyebi eza na ndako na ngai koloka ngai te asi nakoma na ngai makila ya yesu yango bote image azonga ko bote image azonga bote image akoka koboyana te bote image akoka koboyana te Hein? Hmm? Nyonso mona bote aboyaka na asa benda ye kala tinda ye yo ozosaka mosu ya garçon fille wana aza somo na mosika moto aza na ye ndumba ya nasa basala maseki na ndumba te ndumba aza ndeko ya sata akotamine na losifelo okolela ayaya kolela yo na nani eh, eh. olela yo na nani eza envoutement te nde bapesaki nga bongo nga nakutaki ana bazotuna yo bolinganaki quand eloko nini boboyani chantage ya mutakala jamais eboyisaka mobali libala na opublie na opublie na opublie opesanga mbongo non soki apublie mokolo moko ande neti mutakala emaki lobi na butu ya lelo succès esili nani Ma bêtise. Ah, ah, pas junior. Non. Ya to ya to nga na yo. Kopusa su pembeni na nga nazo ba no service. Wana kuna zwa bakoli okende nango. Koli oyo nayebi ata nkombo nango nayebi te, nabesani eza na ntina. Scotche oyo. Zwa mpe bakoli. Boza mbongo kuna ti. Kuni pas double. Bon za. Yango ayete mbongo na nazwi nde akozwa. Ndenge nini aya te. Aye na. Est-ce que lebo futa bakoli na nini? Boyebi koza mbongo. Okende kuna bakoli efeke lelo. Oyo eza 7 kilo, soki 7. Paris. Ekende na Ethiopia na ngi bato mosusu te. Bakoli ekende Ethiopia, nga moko nazokende na 2 jours wana. Bosangisa na wana. Na Ethiopia na ngi bato mosusu, bato mosusu nanga bakolanda yango. Qatar soki nga mwana aza na Paris nde biloko yaka na Qatar. Soki aza na Paris te biloko yaka na Qatar. Wana eza combien de kilo? Chef Air France PD. Nalinga Air France te. Air France nango. Air France. Air France ya butu na lingi te. Ke ya Air France esaka ya butu na lingi te. Combien de kilos wana? Ah, 5 kilos. 5. Pese ba sapato wana. Oyo kuna eza combien de kilos? 16 kilos. Oyo bobele na jour wana. Ciao kuna 7 kilo na wana bozwa bosangisa 10 kilo ya mbisi. Kende pa double benga double siku kende na ndako ya double ozwa mbongo. Ozwa mbongo bakisa 10 kilo ya mbisi na koli wana. Bosala mbongo bosala mbongo. Naza mbongo ya pesa mwana. Na eza na kombo. Oyo jour wana otyaka kombo te? Na bakoti kombo. Oyo eza na kombo. Ya dernier wana nde nazoyeba kombo. Scotch yango bien. Tia yango ça va. Bokende nango kaka bowelisa. Checking na moto nyonso akokende apesa kodi nanga aza bacollègue nanga mosala bobengi nga. Bozala mbongo ya transport. Double aza na mbongo kuna 200 combien 240. Na 240 wana bo na j'espère bozwi mbongo te. Ekasi bo rapidité te. Ntango na balcon wana bakoli eza te. J'espère eza te. Lobi bakoli bakoli ozalaki lobi te Jeka. Fongola te mas. Otindi tangausi ne deux bouteilles, deux bouteilles tangausi yango otindi yango wapi? Namoni tangausi awa, otindaki epa na nga? Bokima na mbangu. Kende pas double s'il vous plaît. Boza na mbongo, mbongo ya transport boza nango. Bosala na. Ekoka te soki osani. Ndeko boya na bamoto ndenge nini? Ah, bozo na moto te. Aero transport aéroport eza awa 7000, 5500, 5500. Na avenue de la ville. Oui. Kokende boye embouteillage eza te. Aero eza nanu bokoma deja na aéroport ya 10h50. Nayebi nga nasalaka tala tosala makambo tosala kaka sentiment te. Moni bobimi ya bozwi 2000 francs ntina de la bible de la bible wana bokokalkule déjà ntina aéroport bino mibale ya bana 10 000 bosali makambo nyonso na pokwa nde na boyeba ndenge ya kosolisa bino bosala nano wana 5000 francs oloba nde ozoluka mbongo mbongo nini naluka ah mbongo tofuti bamoto mpo na mama yongo okotela bango mpona yelanga 5 million okotela mwana makasi makolia na se umeko na se atindi yango 3500 ndenge nini 3500 ndenge nini 3500 koya boye nanu fa kozwa bamoto kolo olobi ezokende na bato yango ya lilo tozonga boye bozozonga na bus na voiture parce que voiture nzela eza polele nini biso toye embouteillage ya makasi par jour tokoti banzela katikati wana chauffeur na mema biso mokolo wana nde toyebisa kota mwa bakoli kutu oyo comprendre yango te soki tokoti soki tokokombe bozalaka boye kosensa mokwana bo 20 dollars tala wana bo 5 mille moko wana likoya kiti na comptoir te koma nabenga juma sikoa nini bosala Non, 5 000 moko. J'ai ka 5 000 eza. 5 000 mona to ya no. Nako simba 5 000 moko. Mino mokumo sa masi. N'a pas échange tu. Pesanga pesanga mbongo. Change yango Nabenga Rodrigue. Bato na nango bazo voyager mpo na bango. Rapidité nazo bana kolia na ekelelo nga moko nazo na ba prix nga moko nazo naosalasa makambo mosusu. Bo rapidité nano. Bokende. Bokende mbongo na biso na bino bokende. Kolios kotia yango ekende bongo te basapato ya mibale. Nata na groupe na biso koto ya ba star alias nata na yango azokende mosala oyo osala. Eh. La famille, c'est quoi le sujet? Le sujet eza ya yo te. Ta elongi, c'est quoi le sujet? Nasala makambo na ngai ya agence te na c'est quoi le sujet? Mwasi nalobi ayo moto olobelaki ngai. Non, la famille biso toyebi kaka kino moka moto wana azalaka ndumba, azalaka ndoki, nde so moto aye na makambo na ye tokondanaka ye. Ezalaka bongo te. Likambo ayokaka kote nyonso mibale. Ozo comprendre hein? Boyoki, boyoki ata kotala otala kino eloko mpe bazoloba eza na sens te. Mais bo comprendre que moto azobi kino bozosala yango ezala trop importante. Ozomona. Et en plus Andy oza mayele te olobi kino ozoya kobimisa bato kino balevaka bato. Nakokende tribunal. Yo na soki ya tribunal oza mokanda nini okende yango tribunal. Biloko moko ya tribunal yango apari yango moko place moko ya longe longe. Likambo soki omemi ngai na tribunal aza na mokanda mokanda yango azwaki yango mokolo nini yabi nauti koya ni ndenge ezalaki boye nasalaki yango boye toboyi te kozala mokanda yango okeka olamuki oke tribunal mpo ozoya bi kino ozo créer eloko oyo kino ekokute yo cher elobi ke eh, nde eza boye. Ozoya kopesa explication ya makambo oyo oyebi kino yo ba moya ya koaleve yo oza na 27 ans oyebi moya ya koaleve elakisi nini basololaka na bato moko boyebi bango wana kati ya internet ya baza mpe na Paris de yo oyaki mpenza oyebi kino nakota barelation nyonso ya ana nabima mpenza mutu imbécile na yo zoba garçon bolole bolole ya garçon mpenza kizengi. Wa kizengi ifefe balesi yo makila esimbi te lokola esimbi na makila te bike nakota siko na makambo ana alevaka bato yoyebi mwa ko aleve basalaka coopération asolaka na bandi so moto asolaka na bandibu nde aleve moto oza zoba wabolole mpe bino bambwa bachinois botia yango na motu okotia chantal bona buzoba na bino ebembe na bino na andi yango bozwa ye bokomisi makango mama na bino ana na mama na bino karine bazalaka ndenge moko te. Bazwaka kaka ba mibali ya bana mike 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 lokola nganga nde alobaka na bango te. Ye ndenge aza na ayebi nde mokanda nanu ndenge afandi soki moto ayebi ke aza mokanda oza na mokanda otala bike osala tala makambo ozokoma ezangi sens eza na sens te babiloko mosusu yango makina badeba mosusu tokokota yango mpenza na obu te tokokota te nokota kokota yango mpenza makati mpo eza na sens te zoba asala bike tosololaka na ye olozwa ta na yo tokotaka baconférence na badiego tina olozwa nanu ta na bino boswa na diego nayebi te na ndenge nini nanu nasolaka na mobali ya junior na mobali ya grace eh, eh, oza camarade na mwasi na nga biso na mobali no mpe toza bacamarade na ndenge nini na ndenge nini soki oza na besoin okoma na okende place mosusu kuna okei yango biloko mosusu bato bazozwa kaka bamalo soki ozwi kaka mpo bobalisi yango bobalisi yango chantal banga baboma karine banga basala ye mabe banga basala karine aza ba na bato boni kuna na paris tika bato bafo babiloko moko boyaka kobeta yango bato ocomprendre kino babolole na bazoba nde bofandi mpenza bozolanda bato mpenza bazoexplike mpenza makambo mpe babi kino eh, ana ndenge avandi ana alevaka bato na kati ya congo na angola e yo Junior loba verite eza makambo ya Karine te. Oui, eza makambo ya Karine te. Ba mboka Revino basali analyse na butu, basali makambo, balobi que non basalaki bongo. Bokote kuna page te. Bino bomona ba page te. Po biso totia komba Karine na buzoba oyo. Ba mboka kuna basi batiaki yango te. Yo omoni ba mboka balobi yango te. Ngai nde nalingi koloba yango. Yo bato baza bazoba awa. Bozala na matanga kaka mwana bino akufi. Na makambo na moto amesana na ngai te. Bima na live na ngai. Moto amesana na ngai yo. Bima. Naona bi Andy aye na makambo tozobela Andy. Tozolobela Andy nde bango après analyse ya Andy nde bango bakie kuna baposte kaka Chantal Bola zoba na bango bololo na bango makambo na bango. Ya mawa mingi Andy okokufa pamba na Paris wana oyo eza Paris kosakana kozali na besoin ayeba yo olia mwasi oyo revaka na vie nga mpe namona mipende wana mipende oyo bote image asakani yo mpo ki osakana kuna voice oyo sarai na yango eza ta na sens te et en plus sara tika kokosa bato kelo oza na 84 voice lokuta ya nyana chantal bolo wana okosi watana eloko moko te apart oyo chantal azosola na andi koyoka ndenge chantal azosola na andi toza ta na eloko moko te keno ya mabe eza wana na kati soki chantal asololi na andi to ndenge nini et en plus eprouve biso te keno alo andi boye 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 en tout cas sara oza lokuta mpo ozobi keno nazalaka loyer loyer soki loyer nazala na loyauté zero eloko ya liboso osala na loyauté sala na mwana na yo eloko oyo fo osala loyauté sala na mwana oyo oboti akomeli yo mpenza mental bouger soki oza na besoin odeclache rando na chantal bola okoka yo okoka mpo namonaka te eloko moko ya malongo oza nango te mama bitinda ya bato ndenge oza na voyage na batindi oke osomba motuka soki ozwi bapesi pourcentage na yo matinda expéditeur si solo loyauté solo na, na enoki Oui, Junior ba kasi ndenge asali wana bazo basi ba cliquer sur kombo ya Chantal pona nini? Biso tokosaka te. Ta bino boye kotia yango boye kotia photo ya Karine tokoya na. Ngai nalinga lokuta te. Ngai nga lokuta te. Oza trop lokuta, surtout Sarah aza lokuta moko impossible. Naza na ba oyoka si chanteur bo sala no rando. Bomonana te, bokutana te, ata na ndoto te. Tanso ya telefone kaka mtu allo allo. Et en plus na kombo wana Chantal Boy aza na kati te. Ebembe no Sarah. Ebembe no etula njombo oza mobali comme ça eza. Bino na bana boza ndenge moko ti. Bino na bana boza ndenge moko. Okoza mobali no esclave ya sexe. Ye mpe akoza bamibali esclave ya sexe. Sikoyo ya ana oyo ata abelefisaka ata moke mpo bakokabelakabela ata moke boye na bondumba moko ya yo okomisela ti asikolo basani asema makambo ebele répondre nde nene yango olingi odiembela sara na chantel mpo na nini boso babomi karine yangani na kati si baboma ta ye eloko nini asalaka na kati ya communauté ya malonga analyse to nini ebembe na bino babwa boye awa tufi na yo otianga komba karine ya bazoba ata boye kotia komba karine ya bozoba na bino ebembe ata ata babomi yangani na kati mama ne mona boma na 17 bana azwaka yango problème te oyo nde baboma ye nde bonga ngai na banga baboma ta ye po karine yango nde aza nzambe ndenge avandi ala moto azwaka supreme akotiselama na nzoto moto arespectaka mibali te moto arespectaka bato te arespectaka mama na ye te mama na asali delivrance ezwi te ya 17 zemi bongo ya ye ndi mpo asala bino bachinois ebembe na bino moto azoboma libala bato butu okola moi so babomi aza na importance nini na mokili ya pa akoloba na kokabela ye mbongo yasa asala mosala nini imbecile na bino botumola nga te benita kaka ti bokende kofunga balavi na bino kuna ti yo ozinga nabangaka bato mpe nabanga kobanga mingi se karine nde nani ekoba na sara karine na nani mosusu nani mosusu na bibele namona bango kaka bo na baana salite basalite na basalite karine sara nani ana basalite bapui na mpui na bajael show basi basila valeur bango wana karine sara nani ana na jael basi bafi moko basila valeur eyebanaka te ebandeli na suka te bakokoma wapi te basuka wapi bafiniko azunga restaurant mibali abalaka bango te bango nde babalaka mibali oyo koto aye afungoli kpa akolesa mobali nyakosi otali okoto mosusu bolole basalite na basalite mosusu ati mobali ne boyi sosukola nga basani sukola nga mesa Kende kotika mwana nga na classe. Nikola Sarah asala eh, non asala nani eh, Diego. Diego ndaki na kotika nani na classe atiki bango na classe. Ba salite ba garçon ba fille wana baza kotelengana telengana baza ko détruire bato. Boya lisusu wana imbecile la Chine toujours bambwa la Chine ya mama na bino akufa bakunda ata ye parce que alingaka eloko wana ebembe na ye mpenza baboma ata ye nasepela ti boya na nkombo na yango no bobanga te boyaka na live nanga mpona nini bino oso bolanga live ya mama na bino tala nde bozoya ba ale tous les mbwa bokoma a ah, bambwa nyonso ya karine so bokomi te yaya na kodeplace bino bokoma noki ale botanga bokoma oyo to aza chinois aza mbwa ata po te koma so otie nini aya te lobi oza chinois te tia noki nakokoma nde bino ale botie bambwa botia ale koma te koma te ale tala zoba mosusu oyo oh, tala oyo na topanguse mpenza na nye na nga banye nyonso napangusaka bango bokoma bambwa nyonso bachinois bambwa nyonso ba chinois fi bokoma te ali so bokomi te ah, so bokomi boza boza basoko boza mpe basola nye na nga soki bokomi te bokoma te noki koma te bambwa bokoma noki tala mbwa mosusu koma. Kotapote oza oblige fo mona yango otala nga. Ebembe ya mama na bino na ye. Andi okolela. Andi okolela. Nga na biso andi yo okolela. Kani o déclare bikino okende. Soki bamemi nga na tribunal nakoya ko ndenge nini nakoya kosala yango eh, okolela ndi. Nga mpe na biso mpe okolela bien. So ntango okolela okoyeba eloko nini ozoloba te. Basali so part de sang. Oza deja na ana envie. Yo okokabolaka so na ana te, yo okola okoliaka susu na ana, okozwaka mobali mosusu, mwasi mosusu te à part ana. Soki olali mwasi mosusu na mbeto, okolala kaka ana. Okolala kaka ana. Ozwi mwasi orode mwasi na bar bokorode ana mpo ozotambwa na ana na nzoto na. C'est bon? Tala place obimimani. Tala esika omemani. Omemani na bombwa. Olobi mpe abiki no biskudi abetaka betaka nga. Biskudi abetaka betaka makofi ndenge nini? Ndenge natuna biskudi abetaka makofi ndenge nini? Oza zoba mwana mobali moko natika komona te hein? Biskudi wana aza soki amoni premier jour akolengisa yo, deuxième jour alengisaka te. Ngai navanda na biskudi mpo nini? Ngai nayo nazalaka na vie ya kame, navanda na biskudi. Biskudi donc so amoni yo eloko moko mbwa, soki alingi yo te, soki azomona esprit moko mpe ya mabe na kati. Mbwa abeti yo, biskudi abeti yo, yo kasi oyebi biskudi koleka biso. Kizengi ozalaka zoba na zoba, namoni yo ntina te hein? Nga mabe boza bato moko bato mwa mibali wapi mayele ekoka te oka moto yango bata oza deya ya koloka mpe ozoba yango bien. Nga loko kaka edeke nga makambo ya makila, makambo mosusu bosalisa like wana econseille te. Yebaki makila eza part de sang et en plus makila na basalaki bosalaki dépistage boyebaki mpo bosangisa boye ya yo ya nga na meli ya sentiment ya nini zoba ya garçon mpo oye koloba yango osambwisi ba petit garçon nyonso ya Paris moni yo petit ya ndio wana mwa moke osambwisi mpo ozoloba lokuta moko ya valeur ozoloba bike no eh, basalaki nga boye basalaki nga boye namoni otina te kende osuba mpenza olala kende oluka eloko nini mosusu ya koloba balie oyo na 24 balie oyo na ana alie oyo na 24 ana I am strong alie oyo na 24 alie oyo mpenza wunguwungwa alie oyo na 24 alie oyo mbongo na ya range ya lokuta yo bosombaki alie oyo mpe susu nini alie oyo makanisi abati doki abwaki yo ana aza soki asali esali yo to abwaki yo azaka bongo nga nde nayebi sere na nga nga nayebi yo abaye nde yo ta biso abaye na eloko moko osalaki ta biso olaki mpe na Fanny Kembo aye kodécouvrir yango eza vrai bosi bobima na Fanny Kembo mpe na kina tuna banimero wana soki ekoma epa bapas epa bachantal ndenge nini mpa ozala kaka motu moko oyebi baye bombala moko bayebi yo apo batiki yo eh. La famille bomoni hein? Non, place nga na mona nga na kona bon na kona nano ana ndenge ni po ana za ndumba. Chele azalaka bongo. Chele aza chele. Ana za ne chele. A chelisto mungando. Ah, mungando sikoyo so ase a bénéficier. Oui, suis capable. Oui, akofinga mako. Po mongando ana aza na ndumba to to so ibadi identité neza bongo. Ya musala na ye. Ana ye njenge njenge njenge. Ndi bomona ya bina kana pamba. Azoluka ti. Siko aluki yo moto ozalaki place ozalaki ana boye. Oyo traumatisé bina pena kende koluka. Ezalaka bongo. Nake koluka mbongo mpona koluka fille wana. Nake koluka mbongo mpona luka fille wana. Nake koluka mbongo mpona luka fille wana. Ntango ake koluka oluki fille wana oye na mbongo te. Hein, olingi nga. Aza kangelo andumba atiolo makolo boye na cigarette na ma cigarette moko ya mike. Abenda ye abeta cigarette moko ya mikie boye boma Marlboro ya mikie wana eh, ya suite wana nde abetaka yango. Nayebi te video oyo heure nini ekokoma ekomela bino ezali mama Josephine mama Zozo nayebi bino solution oyo ezali solution ya ba problème na biso ba problème na biso yango eza nini ba problème na biso yango eza ba problème ya santé eza ba maladi oyo eza kati na biso ba maladi tel que eh, diabète tension avc prostate ba hernie ba maladi wana nyonso tu oyo ezo déranger biso ba ménopause mutu pasi maladi nini epilepsie maladi nyonso tu oyo ezo déranger ndeko na yo oyo aza pembeni na yo ezo déranger mwana na yo oyo ya cancer oyo ezo déranger biso solution yango oyo nayeli yo solution ya baproduit na biso ya naturel baproduit oyo ezali bacomplément alimentaire baproduit oyo ezali 100 naturel baproduit na biso ya occident eh, ndeko na ngai nayeli yo baproduit oyo eza juste biloko ya kolia oyo tozo kocomplete na, na nzoto na biso pourquoi parce que monde entier monde déjà eza pollué eza pollué à partir ya biloko oyo tozolia biloko oyo tozolia yango ezodétruire basante na biso pourquoi parce que biloko tozolia bazotravaille yango na baproduit chimique biloko oyo tozolia bazotia yango bapoison biloko oyo tozolia bazotia yango meme baformole yango wana kompani ya aloe vera product bakaniseli peuple na bango eh, partout dans le monde entier na plus de 160 pays balobi non tika tokanisela peuple na biso mpona bien-être na bango e mpona sante na bango ezala malamu yango wana baproduit na biso yango oyo eza wana mpona kosunga biso na basante atika ah, nayebisa yo bienfait ya produit na biso aloe vera gel produit oyo okoki kozanga yango na ndako na yo te yo oyo oza na problème ya insomnie olalaka te produit oyo eza somnifère ezopesa yo pongi yo oyo oza na nzoto makasi te produit oyo eza tonique eza wana mpo epesa yo nzoto makasi yo oyo oza na batoxine na nzoto na yo produit oyo eza detoxifiant eza kodetoxifie nzoto na yo eza kopurifie makila na yo eza kosukula bavene na yo produit oyo eza na babienfait ebele produit oyo ekosoigne yo mpo na estomac produit oyo ekosoigne yo mpo na constipation produit oyo eza produit moko eza kosunga systeme immunitaire na biso yango wana ndeko yo okoki kozanga baproduit oyo te mpo na sante na yo sante eza na prix te sante eza na prix te yango wana somba produit oyo soki omilingaka mpe olingi libota na yo olingi mobali na yo olingi bana na yo te okoki kozanga produit oyo te yango naye kopresente yo produit ya aloe vera gel yango soki olingi kozwa yango euh, kozwa yango lolenge nini contacte mama josephine na plus 44 79 853 90 849 na bange lisusu plus 44 79 853 90 849 tika nzambe apambola yo kozanga produit oyo te aloe vera gel Oh, nga nalela nalela la mignonne botika nga nalela nalela bebe oh nga nalela kinasala mignonne obongoli yango zero lobi ezalaki na 10 esenga nde oyo obongoli yango na 1 yango ezopesa mposa kozongisa nga bebe na nguluma basala ba chose kaka mpona ba voiture te.